Saint-Martin, Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Association comité des mamas filles et bongo na mama tete Rebecca puis mama Madeleine na bongo moko na kati na bongo ezu et comme la bongo big lenda de London na mos na bana ezu et comme la bongo mama Jovi ah mama qui Dieu vous bénisse ezu et comme la bongo mama Jolie na mama na Suisse et comme la bonne mama Dolo pe mama Samuel la bonne na Suisse nzambe ali kala ko bate la bango nzambe ali kala ko bondo bango nzamba zana bango ba mama ya moto mojali moto mojali moto mozima mite assalamu alaikum na mama jawa pe ba mizima na ngai ya molongo mobimba nzamba ali ka vraiment ko bate la bina to zali na lika moko to mitole bela lelo andeko na ngai bi pai biso mo solanda biso a chelente la la France ali no mo ke mon seigneur bi so en kolo na de no mo to mo prêtre merci encore une fois la ki la mère j'ai tout tagué tout manka le ko to mo ki la ko e fam pekato la chabienne mama sociale bandeko na ngai prestation ya serment et salami kasi ne bi mo kolo wa na bai bai ke ba se pela ki na yote mo kolo wa na Nathalie, ce qui est bon, qui chasse ça. Parce que tout le monde est tout à l'heure, les gens qui sont à Goma, voilà, voilà, nous sommes toujours à Goma. La population refuse Tshisekedi. Ils refusent Tshisekedi, ils disent que Tshisekedi ne peut pas diriger le pays tant que le pays est en guerre. Et raison pour laquelle il y a une grande manifestation vraiment à Goma. À Goma, aujourd'hui, le jour d'investiture de Tshisekedi, il y a. Il y a un sang ne va pas à Goma. Bandi ko langai bomoni wana na Goma
Des hommes et des femmes qui l'aideront afin que la vie du peuple moyen, du citoyen moyen, devienne meilleure. Seigneur, s'il te plaît, des hommes et des femmes de qualité, des hommes et des femmes de valeur. Seigneur, nous sommes fatigués des voleurs. Nous sommes fatigués de ceux qui s'enrichissent. Nous sommes fatigués de ceux qui ne voient que leurs intérêts. Donnons-nous des hommes et des femmes qui peuvent s'oublier. Donc cela veut dire qu'il n'y a pas de problème avec les gens qui ont été en train de se faire. Parce que les gens qui ont travaillé avec les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Cela veut dire que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été malgré tout, ils ont été en train de se faire. Mais ils ont été en train de se faire. Quand ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Nangambo mususu tomona ki pasteur Kimbangiste abondela ki meloko etika ki na place wana ye na avant banda azwa ki papa Simon Kimbangu die kiangani oyo azanelo abika ki lokola nzambe ba mizima pe bayaki basabela ki ala ba chrétien bayaki sika na kati sika wana prière ya banani koyokama pambate Nzambe ya bakimbangu asali bongo na nkamba papa kiangani o bango babela ki po ya kosomba Kongo Nzambe ya bakimbangise asali bongo na nkamba Nzambe ya bakretien ezali bongo Yesu Kristo oya kufa ki pe ya sekwa ya kitake na se puna koya kozwa biso bato na mabe ba mizilma Nzambe ya bango ezali bongo Mahomet ce qui Mahomet ezali prophète ce qui bango babenga ka pe Nzambe ala mais lokola biso tobenga ka nza komba mende epai na bango bamona ka Yesu Nzambe te bango bamona ka ye lokola grand prophète Mahomet toke isika kotala lolenge oyo mimama ki wana ya balondo nyoso wana oyo sangana ki na tina ete ya kobondela pour la présidente. Donc ezaki balondo nyoso ki ndaki na lolenge moko te po ba sambo oyo ezaki wana bango nyoso bazo croire na Nzambe moko te sika bango nyoso bayaki wana eza déjà guerre des esprits pambate bato bayoko sala prière mutu na mutu la différente Nzambe na ye croyance nini seko ya malonga oyo emati donc par là komona kaka eloko ezaki ya malonga te. Cela veut dire yemoko Félix Antoine Tshilombo ayebi Nzambe te. Ayebi te nani oyo ya servaka. Ayebi te loko ni azala moposa. Parce que soki yo yebi Nzambe oyo ozo servir, je ne pense même pas au ko tâtonner. Mais néanmoins, boyoki pasteur oyo prière na ndenge elekaki pe bomoni ndenge nini bango moko bazaki na kati prière wani ningisaki bango cela veut dire bango pe malgré bayaki ko soutenir ya bango mais balingi te mais malheureusement bango tang bazolo ba miibi bazomona bango bila bazomona ba jekobea bazomona ba bemba bazomona ba Moïse Katumbi bazomona ba tumususu siko miibi na baronde bango bazo tenir compte na mode pona bango sengozela ki ya ba tumususu ya onye bisaka ba tumisa pe mitano zamba zaki mayele mine o etali kabuya kasi moko ezongilinga yamona bandeko yebisaka biloko ki nalobi Congo esengeli siko totala yango ya liso ndenge lobi nazaki na ou les can direct l'émission elle passe dans une heure c'est un tel là ils vont la passer sur merci pour ma bonne année la considération peut valer à ta pour mon sara mais c'est pas pour longue absence et moi pas le bagage mon bleta bleke pas mbaté toi ba ni penza malam malam ou ben ma passe on est avec na mai pe makilate elle est comme mon limo kasi mega hotel sala ba ko mama ni koloba ete
tout changer le lingue la biso ce que ça la makap total le lingue kani to ko sale la penza makam biso sika sika pambate ezali pas si pe mabande ko ngai botala bato baza sensé a ko kamba biso na 5 ans oyo kabu ya chela ngai makambo elekaki. Bako servir tout bako za mibi. Parce que talande bako tindi kamela bango wana po bako te la porte ya kele kolo kele kolo ya konia. Et ça n'est pas si pe mawa. Bango wana lobi bato bako servir bino na parlema. Bako za na sena. Bako za na bipayi. Kasi bango ba ye na nzala pe lo koso ya lo lengo. Bako biki sabanani. Bako sali sabanani bako tali bosa bo biani bumuli ya bango mako. Ne coller la paix passe la mission à moi. Kasi tous les koyoka passe paix ma bande ko nga ta mona ko lobaka la bino boye. Ezali ete Congo manye sengeli ami yeba. Elo ko ne ya lingi. To sola no mo minute muke. Na likambo o eta ni prestation de serment. Na misolo miike o mibimaki. Na banzi ete bande ko ngai. Botali ba video. Lo lengi kani mona mboka. Akoya na likolo ya bampunda bomoni bampunde koti bomoni ceremony botali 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 na banje zali prestation de serment ya liboso na kati ya République démocratique du Congo uto bakambi banso to pe ba président baleka. Pourquoi biloko wana esalami na lolenge wana? Est-ce que zali deux filles? Est-ce que zali moto akobanga? Est-ce que ezali bozangi mayele tope ba conseiller ya malonga ba alite pona nini prestation de serment ya mbala oyo esalami na lolenge oyo de fi ya nini si réellement c'est ni toko esali musa na malamu ya kopesa mona mboka Félix Antoine Tshilombo bokonzi boye bwa solo. Pour la nuit, tu as vu que tu as vu pour la nuit, tu as vu que tu as vu que tu as vu que tu as vu que tu as vu. Et puis, tu as vu la tu as été mon as Félix Antoine Tshilombo a prêté serment à ye azali kaka la bokonzi. Donc, dans le mandat, moi, si il était à 5 ans, il était à prêter. Vous avez une violation à mes bien côté. Pour n'aie bien été mon devoir prêter serment 5 ans d'aller sili, d'aller tout ça qui m'a ponami, allez, y a côté à prêter serment. Mais tout le monde y a sali 20, 20, 20. Et ça, deux filles, pour Bazoni, ça qui est quand la numéro, n'aie 20, à sali qui a prêté à moi le 20 janvier, à mon équipe 24, et bon, m'a quitté, pour n'aie sali qui m'a fait ça qui est copé, ça, si ka, à zo prétendre que y a zoui à moi, y a mon co, n'a ma casse, n'aie pas la population congolaise, ou y a lingui, et tout éviter congolaise, ou y a wapi. Pour tous prétendre que dans la République démocratique du Congo, il faut que tu aies ma casse, mais tu aies ma casse, na tel sibino, le lengenini, mon colo wana, bango ba se manifestaki. Si tu aies ma casse, le lengenini.
nini na manyema pe na banzi na talisa kibino bilili lolenge kani ba rebelle ba kokota manyema epesi nzela siko ya soki ba voye belé na ba bikolo wana na ba province wana me boni boni ba province wana mokolo ya yeko la pandai bango ba se manifester na lolenge hotel site to yepi makambote nini oye le kila moto ya delicat dima pe na ba konzi ya ko concessionnaire pointe kotala makambo bango balobaki pe biso to komona na bosolo makambo musoma kosala toko linga siko to yeba makambo yango masala makakaka boye na lolengo biso to moni to pe ya biso esalami na lolenge mosusu esoki esalami na lolenge mosusu ezali pona nini yango esalami lolenge wana sika bandeko na ngai tozwa nanu bandeko babiso nini bakolo balabiso ebongo tozoka ebulunga nzi ebuka lenga kabuchena kabiri bwani mituya kabiri wa election to komuva ajuru wa yomba kongo kali mushalo wa yomba rumuva sheke juru wa sheke ruka mushalo wa bile le biachara le biatutya kabiri wa election akabiye na kabiri goko to meme kudu mwambile ari mubeng urumbuka kosoma muzambi biari mubeng Kasi bande kone ba ako tinda biso pwete to landa bango kasi toko landa bango te po biso to ali bato to lingile seko ya republiko demokrati di komo toko yuko tambo la loko la bango te. Bomoy na bili lingi lolenge kanye nao bande kone biso ba ako la kisa nzala ko ute pay na bango nzale zaye na mabumumu ya bango pe na lolenge ya golei ya bango ezangi li tomba kasi bo yoka biloko oyo ba kongo mani ba ako lobila bande kone bango ba kongo mani. Boyo kabiloko oyo bakongo mani bako yebisa bandeko la bango bakongo mani. Balobi bango bako salawa na libela po etendeko la bango chilo mazubo konzi. Lokola bako lia mbwa na bango la fufu na bango ya masangu. Esengwe koti bango na bole ya nzala lolenge wana. Nde bako defiye siko bakongo mani. Balobi biso to ina hwayo mifelix ya kufanda libela na libela. Na hebite ya bango ndia za laka malamu, ya baninga ndia za laka mabe, pambate oyo ndia za tribalisme te, soki bato bazongi sinde kukuma tribal, paske tangu bino, boko la kisala bato ke Felix alimo konzi ya baluba, me baluba ya mope banso te pwete bandeko langai jeko beya, ezali kondomba kunye pa ina bango, yena ba di progrès na ezali ko simba te ba pekisa ki akota la stade te bande kulanga zaki bo beli banda ya stade kasi zaki ko pesi mbwa mbwa boy ba chele manduki ye pa aliko pese po ebi ke ngai ne mutu la sala ba milisa i de pese a tele mi wana lobina ko lobela Felix en toko la toko ayo ka ngata ma ko bima po ete ayeba bino baluba la baluba mo na serie problème po ete Felix a beti baluba mususu fimbu atomboli baluba mususu kase kobika te na bato pe bazalaki na elongo lokola ba jeko ana ko pese siko na biloko ya ko sala ya ye etumbo pe se mbwa boyi na stade wala ba telema yake mandoki me baye oya ye ba ko ya ba ko telema ba ko sala ko be lumbe lumbe mesi kala maloba ya boyo o bande ko baluba ba ko lancer na baninga ba bango boza ko s'attendre ke bolingo bozala est-ce que baluba baza ko s'attendre ke bango ndi ba ali fort baluba ba ali pene ya Felix Antoine Tshilombo ke ba bikolo mususu evandi ezali faible te bikolo wana nde lingi tribalisme te bikolo wana ezali ko boya mosala ya mobutu sesese ko kokombwe ndo wazabanga eke ne pamba
Bikolo wana misusu ezali koloba ekolo la biso kosala bobele moko pe tokokabola yango te. Projet ya balkanisation ekosala mate na République démocratique du Congo. Projet ya koteka mboka ekosala mate. Mais bino lokola bokanisi ete nzala babino nde bokoya nango po ete bozali koloba bakongo mani misusu nde ekoliki ete likambo ali kosimba kate. Bandeko na ngana ali koyebisa biso lolenge mosolo ekosimba te. Imbwa oyo bino bolenge elengi nango pe boloba maloba ya lolenge wana ezali maloba oyo. Ata kondeko na bino moko Félix Antoine Tshilomba kolinga yango te pamba te avandisaki bayiba libota na ye koloba na bango ete nazali président ya République démocratique du Congo ete esengeli botosa baninga mosusu na Congo mani atako bokoliki ete bokochange bobeko likonzi mpo bozwa royaume naliki yango te mpo ete mobutu bayembelaka ye mobutu ye mobutu santa tomotombele mobutu asali bobele 32 ans akomi ata na katikati te. Donc le royaume na République démocratique du Congo ko simbaka te. Po moto ya zalaki no nerf. Pe o ba pese ba éloge ndenge mo bakalo ko tel français ko la Mobutu alité. Alité. Na tango oyo Congo manya fumole miso. Na tango Congo manya alikotala. Pe tika na ibisa kabila bo sole te likamo ya Congo manya zali binote. Ba Congo manya ba ko tala binote. Ba Congo manya ba ko tala nde ekolo wa bango e ko bika malamu te. Bakongo mani ba kotala ete misala manso oyo ezali kosala malakata ya République démocratique du Congo ele malamu te po ete République démocratique du Congo ezali bongo kati na occupation. Lokola mboka na biso ezali kati na occupation, nde tala bakongo mani ba koluka nzela nini bango bakoye koleka po ete Rwandais alongola mboka na biso. Na banza ete boyokaki Fabo wana koyebisa na bino ete atalaki na livre Samuel. Ayebisaki bino makambo oyo ezalaki ya motindami na nkolo oyo batindaki epake na maleke akende koboma biloko nyonso mokonzi na biso nyonso boyebisa oyo papa ya Jonathan oyo azalaki bongo moninga ya Dawidi atindaki ye na maleke alobi silisa biloko nyonso kotika eloko te ata moto moko te atikala kasi ye na bokonzi wana ntango akendaki ekomaki ye na maleki nde akendaki kosala makambo mosusu alobi bakoloba na Rwanda to boma me bino bokolinga te boyeba ete nzambe azali komona bino banani bakolinga te pamba te barwandais bakoboma ntango barwandais bakoboma bakongomani nani azali kopekisa ete barwandais bakongomani basala mosala te po ete misio ezali baestrimine race wana ezoboma bango nde ainterpelaki conscience biso nyonso toyebi ete tolobai na pa ye mauvais troupe yake de mauvais chef cela veut dire bakambi oyo bazali na République démocratique du Congo bango nde bazali kolinga baestrimine race Congo na barebele mpo bango nde babika bokonzi na bango makilama bango bali komela nde ya bakongomani lokola bango baza na soife ya bokonzi tala ntina balivre Congo epai ya baloki nde omoni Fabo wana bazali koloba na bino alobi boyebaka ete nzambe azomona mpo misio ya nzambe vis-à-vis na Saul ezali ete akende koboma Malek balobi asilisa biloko biso atikata eloko moko te donc na basi na bana na biloko bya bango ezali etinda ya nzambe nde oyo biso bakongomani esika toali koluka lolenge nini tokorepouse bamwana Rwanda po ete bango babimi lokola barebele mwana mboka Félix Antoine Tshilombo adenonce Kagame plusieurs fois abengi alobi Kagame azali bongo nyangala kata alobi bango lokola bakoyoka te bakokoba mpe ya mbala oyo soki basimbi mais eske maloba wana ekokokisa Esther aza na kati eske misio ekosaccomplir biso tozali komilengele mpo na soulèvement populaire mpo Congo na biso ezonga mobimba bandeko na biso na este batika konyokwama criminalité oyo ezali kosalama assassinat baviole bamboko bazali kobotola biso na balebele bakongomani barécupere yango ya solo ya filme te ya théâtre te yango moni tozali kuta koyebisa na bino ete tokolinga to analyse lolenge ya makambo oyo esalami wuto mapona mitikino na prestation ya serment mpe tokotalisa bino maye oyo mazali kosalama lisusu mpona badepute provincio bandeko na ngai milelo na milelo mabe likolo ya mabe kasi toyebi te
nini moko koma lobby na République démocratique du Congo. Yango tozali ko yebisa na ba Congo mani. Bamba te ba yi opposa ya biso bango pe batikite. Bazali ko vanda pe ko manyola makanisi na bango ko sombiti na yango esika moko. Pona ko luka lo lenge nini pe etamboli. Bamba te bango pe bali na mwa bambeba o esalameli bango. Bali pe la mwa makambo ebele ya banzelo baladaki nyamunya mukasi sika ba yeko mona banani ya malamu banani ya mabe pe oyo biso tobimisi nkangi ya mabe ezalaki kati la biso tika ete biso ba oto tika leto e banini toko sala ya onga na zolo ba bravo na ba Kongo mani po ete bolani mpongite matondi mingi la bino banso bisika biso ezwa mibino po ete na mulongo mobimba ya Republiko Demokratike du Congo botele maki lokola mibali lokola basi po ya kose manifeste botalisaki ete makamu mazali kosala mezali bobele ya denika di manako konsesionel pena ndambo ya baluba ba oyo bomoni na latibilo bilili bangonde batu ba kosala kasi baluba nyoso te pe biso banso te pasi pe mawa botala tango baninga musuba kolia mbola fufu kasi botala video opoto sokisa. Les deux wagons sont déjà passés. Thank you.
On ne libère pas un peuple. Peuple se libère. Toi, les quatre la bombe au 21e siècle. Bako kote sa biso na kati na bombe, na kati na moleke. Oh, soki to lali pongi, lobby et kolo wa biso ko pesa melani so biso te. Oh, soki to lali pongi, lobby ba Congo mani, to ko za la ressource la République démocratique du Congo te. Ta latina na benga kibino, poete toi ba moi ko so biti na makanisa seka moko. Po to tala nini sengeli to sala. Comment la biso résistance ces alliés, ma résistance ces alliés, ma cocotte c'est mes candidats qui payent qui payent, on gagne combattre, il y a sensibilisation, il y a conscientisation, il y a mobilisation, opposition, ces alliés mobilisent la place là où, car c'est tout qu'on connaît ça n'est tout ça là, opposition la biso, écoute maman bongo, namo namo kamarte fa lumadidi, Jennifer le taquet tout ma cané compte. Ukela lokone fam pekato akotambo na biso longo na moni mona mboka moyes katumbi atindi mongoloto na moni deni mukwebe azana mongoloto na moni bato bali bomba hike ba o ba kuya poete to sangana balobi etumezali pona bozuite etumezali pona kanyaka te etumezali pona république démocratique du Congo ezwa bonso mina yango okende liboso ezala kalongo komate tera ande to so c'est matondo mingi na kabuya long personne change pas l'équipe qui gagne. Merci encore une fois pour le prompt rétablissement à Pape Dieu, directeur de la recherche et stratégie qui est sans nom de parabé, monsieur Nabisso. Maintenant, nous avons dit que maman Lilisaya Lompinga, maman Pasteur Nabisso, pourquoi pas Esther Boluka Lompinga. Petrobi, merci, na gradir Lompinga, gloire suprême et premier nouveau riche Lompinga, que Dieu vous bénisse. Miradissa Yanzaba Pambola, la servante de l'éternel, Christ en vie Lompinga, que Dieu vous bénisse. Mamour d'Angola, la Mokitene, Florence et Matondo. Midou, merci encore une fois, Naba femme. Prospère Katina Yesu Christ, wane kambami bongo, na fonde na biso ezali bongo miyake, pe mama présidente, azali bongo mama Bijou Bofasa, vraiment mama trésorière Rose, et yale nzambale ka vraiment, na kopambo la biloba mama ya moto mojali, moto mojali, moto mozimamete, tout le mabiso baso to bundele ko na biso Congo, ali na moke Monseigneur Yesu Yankolo, Hollande Noir, et grand professeur Achille, mave na molo mayon Mireille Mave, na mboka nita babe, il faut pour le moto, merci encore une fois. Une équipe pour la tête, tout est le mabis au banc, sûrement la mère des Brimes, tout le monde est la papa Michael, la maman Célestine, la France, la patrie ou la mort nous vaincre, papa le frère, la maman Clarisse, la patrie ou la mort nous vaincre, la paix doit quitter nos esprits, Ingeta, Ingeta, Ingeta. Votant tout Saint-Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Biso, Tolanda seye, to vote seye, Martin Fayoulou, Martin Fayoulou président.